Nosala ndenge nga na musicien, bolingo eza poison. Bazalaka la différence de chanter, parler. Mais ye moko Robino, inosa bino akopesa bino Robinio. Nalobi boye. Plus atikaka baje wana, je suis pas son ami naa mpe age moko na ye te. Atikaka baje wana, alobi yango na télévision, nauti oloba yango et puis na insiste lisusu awa. Soki amoni nga, ayaka kopesa nga mbote te, asalaka bablague wana na nga te. Mais eloko mo eza kati ya Robino Mundibu eza nini? Eza enfance, hein? Il est un peu enfantin dans le sens il ne parlait pas comme une personne très mature. Moi, tomona bayanke na nzela, vielo te, osanga rien, eza façon as'exprimaki. Mais so tolandeli Robino bien, aosa semblant te. Robino aokenda bango liboso. Na yo na ese nga nasali guerre na mutu, nasali kaka choix na nga. Est-ce kosala choix na yo eza kosala guerre na mutu? Eza kosala guerre na mutu te. Quand quelqu'un n'est pas vrai envers toi, yo faut jouer ka hypocrisie. Capable de faire ses vocales. Ndeti nga na kosala yango te, mpo naza musicien. De chanter. Soyez quand même tolérant. Non, non, je suis tolérante. So nalobi, naloba na Si je n'étais pas, non, je dis ceci, si je n'étais pas tolérante, je n'allais pas écouter ce que Fola était en train de dire. Débat, non, non. Ngai naloba boye. Mais ntango ndeko Robino, à tout moment ozoleka na TV, bon, tolonga ngo kuta, à tout moment eke oleki na écran, obandi kocracher sur tes frères et sœurs. Robino no okomi na niveau wana te. Robino, yo banda oluka nanu yo moko, bandoki epoto. Okomi sikoyo koki epoto. So tozwi, totie bino mpena boye. Fabrigas abeti ya Mado à l'époque, yo ozali nano na Maison Mère. Poison Antidote, yo bimi, mais tala niveau ya Poison Antidote, tala bilo Robino ebimisa. Et puis Robino aza na disque te, tia mbrie bato boye, tia alobaka boye. Parce que tolinga tocréer scandale grave na kati ya avion. Amoni nga nafandi na kwa na nga, ye azoluka koleka kopesa ba bambote, mais niveau nalelaki eda, ebangisaki ye na mosika, donc amekaka kutu te. Parce que bawario, tomona Emanike de John alekaki abi alobaki. Abi Fally, keba na Robinio, yo okoma obwakisa bato mosusu mpo na mwana na toyebisako déjà ke mwana na azalaka faux. Robinio azalaka déjà na guerre froide na bawarrior banda kala. Kobenga mwana wana nde Manika. Nde mwana. Manike abenga wana bakende. Boss na bango ezalaka Werrason. Ndenge alenga Fally. Nabi boye. Po Fally mpe aconfrère na ye na musique. Bauti ndako moko te. Ah, donc différence ya bandako nde ya musique. Yaya na yo, na bibo tobeta lisola. Tozongi boye, tobeta musique, tozoloba boye, Fabrigaz bazalaka na baguerre d'esprit parce que bauta clan moko, ozo comprendre? Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Je vous souhaite la bienvenue, chers abonnés de Congo Esengo officiel plus télévision. Merci à vous, vous qui nous suivez de partout. Continuez toujours à s'abonner, à nous suivre massivement. C'est très important. Voilà pourquoi je suis en train de vous demander humblement. C'est chaque jour, quand je présente mes émissions, quand j'annonce, je vous dis toujours de s'abonner, s'il vous plaît, parce que c'est très important. Nous nous voyons comment vous vous abonnez chez nos frères et sœurs qui ont leur YouTube, qui ont leur chaîne, pourquoi pas aussi chez nous? Visitez-nous, c'est très important. Voilà pourquoi je demanderai à tout le monde humblement. Os'abonner déjà la chaîne oyo eza na 100K. Yo sala en sorte que chaîne wana emata. Pourquoi pas okoki mpe kosala en sorte mpe que Congo Esengo emata na grâce na bino et osala biso bien. On a que 10K, 11K. On a besoin d'avoir 15K, 20K, etc. pour monter. Ça va nous permettre aussi d'élargir notre communication. Ça va nous permettre vraiment à être tout le temps actif. Parce que soki bino bozali ko s'abonner, ezo permettre biso topusana, ba idées eya, ba makambo ebele esalama. Parce que avant analyse, toya kosala deux personnes. Mais si vous avez remarqué, tokomi 3 et puis toyo koma 4. Parce que tozomona que bozotala biso mingi, bozali ko s'abonner, bozali ko partager ba vidéo na biso. Merci na bandeko nyonso bazali ko partager ba vidéo na biso, bazali ko commenter, bazali ko benga biso. Biso toza kaka uniquement pona bino. Ofinga, o conseiller, oloba oyo okoki oloba, tolingaka bino makasi et puis tolingaka bongo. Ça montre que otalaki ebandeli ya émission et puis suka ya émission. Chers téléspectateurs, aujourd'hui nous allons parler un peu de la musique congolaise. Parce que nous avons remarqué, aujourd'hui la musique congolaise n'est plus loyale. Concurrence ezali, mais concurrence ya musique na biso ekoma okende na haine, ekoma okende na mabe. Toyebi te, il faut tobunda biso na biso to il faut tobundisa bato ya libanda. Soki sikoyo bato ya libanda baye kobundisa biso, tokosala nini po tozoyokana te? Les linges sales se lavent en famille. Nous avons suivi quelques vidéos qui a circulé sur les réseaux sociaux de notre artiste que nous aimons beaucoup. Asalaka ba chanson, ba tube à succès, surtout ba chanson dansante. Robino Mundibu, je te salue affectueusement. Welcome to Kinshasa. J'ose croire bientôt quelque chose se prépare. Cet artiste, il a parlé, mais ça a créé rage sur les réseaux sociaux. Voilà pourquoi nous allons analyser sur ça. Mais je rappelle à tout le monde, si vous êtes artiste, vous êtes producteur, vous êtes mécène, vous aviez besoin d'afficher vos vidéos, vos publicités dans nos émissions, dans nos analyses, n'hésitez pas de nous contacter à travers notre numéro qui est affiché au bas de vos postes téléviseurs. Maman Jenny Pirette, Motema ya Prince Badou Kinzonzi, maître avatar, l'homme qui contrôle le sous-sol et le sol. Si vous avez vraiment aussi besoin d'acheter des terrains, n'hésitez pas à nous contacter. Nous avons le terrain à Ntsele, à Mitendi, dans la ville-province de Kinshasa, Ezali. So vous appelez na poso bia, nazoya Kin, nazoluka flat moko ya bien. Flat ezali te, nga nalingi flat, nalingi na louer lupango mobimba. Eza pe bien, ezo dépendre kaka na commune na yo. Nous sommes là pour vous aider, pour vous orienter. C'est très très important. Je serai pas seul, je suis accompagné de Percy Ndaka, je suis accompagné de Zéis Clégy et puis la dame de fer, Madame Fola. Elle est aussi parmi nous. Je vous dis déjà bonjour à tous. Bonjour. Bonjour, Jean-Cy Luunda. Bonjour. Vous allez bien? Vraiment, tout va bien, vraiment. Par Dans la le week-end, grâce elle de est Dieu, bien. Oui. Elle est qui dans Le le oza pembeni na nga. Otuta Non, non, tuta nga comment trop. moto. Moto ndeni. Moi chaleur non. Chaleur hein. On connecté nga déjà. Mosu na tuti buna bo. Nga pe nazongiseli yo. Yo ezobimisa moto to malili. Yo oyokani. Afuna landela. Oyo Elamba eza nde kashana kilo. okokanda oloba te. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle biso ba servante na bino na ba oyo tomesana à tout moment kosala bino mosala, tokoteli bino na ba etando ike na bino na ba portable na bino po tosolola vraiment. Toza invité epai ya Jean-Cy Luwonda, yango toza à tout moment mpona kotravailler. Donc ba suggestion na bino, comme le disait Jean-Cy, eza vraiment important mpona biso, et puis ba remarque na bino mpe kozala mpe important, ba commentaire na bino mpe lisusu. Merci beaucoup Clégie. Moto moko ayebisaki ngai abi yo ozalaka so oloba olingaka kotala, surtout so oza pembeni na basi, otalaka basi na ndenge ya mabe. Nayebi te si ngai atalaka bino na ndenge ya mabe. On dirait moi bien, moi bien te. Bon, nga mona yango bien. Esalaka Lelo mpo bien. yo molati eloko moko elembalemba. Eh, moi. Moi, hein? Moi elekai tellement Et puis na transport mpe lelo ezalaki très difficile. Transport ezalaki vraiment pasi. Tu peux imaginer naleli 3 fois na kati ya taxi likolo ya embouteillage. Motuka no Merci ekufa? Ndaka. Naza na problème. Ah, ok. Oui. Zeis, boni. Ouais, pepele, santé kitoko. Par la grâce, Nzambe aobaki. Week-end eleki ndeni? Mo enjoy ezalaki par rapport à par rapport. Week-end eleki kitoko, tozalaki na mariage ya Maza fetaki ya anniversaire na Elvis ye, frère na abengisa ye biso. biso te. Anniversaire na fetaki yango Yo dimanche. nde ozalaki. Afinaki, hein? Te, ngai nde nazalaki te. Yo Yo nde ozalaki ozalaki te. nayebi Nga mpe te. nazalaki Na te. babeti ozalaki. Na fete te, na fete te. Ah. Ah. Mais yo olakaki biso ke oza ofete. Lobi kuna nasali kopa pale omoni te bazebuka. Nayebisi yo. Degre clégia abili zebuka na statut. Ah. Elingi elakisa pale pale nayi pena pale. Vraiment pene pene. Mais week-end eleki bien. Eleki bien. Là-bas obet ndeni. En tout cas, en bonne et due forme, grâce à Dieu, ça va, malgré na embouteillage, tracasserie, transport, tofuti ba double, double, ba triple, triple, uniquement kaka mpona koservir biso. Yango kutu, yango kutu ya lisusu ya olobela te, tokomozelaka 10 dollar ekoma 30 000. Quand nde lolenge oyo dicton alobaka toujours que tout travail procure de l'abondance et vous servir, c'est notre devoir. On est censé ya kozalaka kutu na invité bango déjà ya kotala micro baladeur oyo tobeti mpena masolo ya makambo ya yikiyiki, makambo ya transport, lolenge bachauffeur batomboki mpena kobeta ta biso. Batomboki, balobi taux eza ya dollar eza ya kokita te, et puis carburant eza ya komata. De trois, batindeli bango, balobi ji mai tout. Balobi batindeli bango bato ya PCR na bapolicier boyo batambola, baagent de l'ordre, baloue sprinter, bakomi kokale banzela même na bahuilerie wana mpona kocontrôle bachauffeur soki to comment tarif ya transport eza ya kokita to te. Donc ekomeli bango lokola pitopale yango, bamisusu babona bango kobula yango. Lelo transport ezalaki mpasi, lokola mpe bawewa baprofitaka na makambo wana, bayebi ke nzela ya mbangu kitambo kaka awa na boulevard awa na botour na biso oyo nafuti 8000 francs. Talaka nga monene, ekoma oyebo e mama te, mama yo yo ya mama yo komata te. Ngai omoni ntongo bango bamona makambo ya batransport ekoma yiki, biso biso to minene nde ozala bavulnérable. Yo nayesa bato toujours bokende kosala barégime, okota na barégime, esala bien. Nga asala sport bon ndenge nazala monene na libumu te. Nga mpe nabetaka mpe na salle, nasala mpe na fitness, taka boyer a sportive oya pembe na sportif, osani osala sport. Donc yango wana ezali problème boye mpena bien ngo na obeta bien, okanga garde bien. Garde ya ndako. Garde wana otala mpe maboko nanga bien, naobunda kuna kalisia cosmétique mpona sisa. Maître zoba na ntango napesi bamaître tu mbote na dojo na biso ya boxe. Nga nabetaka mpena gauche a propre, omeki mpe likofi premièrement. Te, boya bomeli makambo likofi ero na caméra. Na likofi premièrement, bafille bakangaka boye, babetaka boye, mais na ndenge bayekolisa biso likofi, bakangaka yango mpena boye, fofula mopepe ezala te, obeta mpena tout droit. Luonda na venture tanga mege 30. Esalaka nani mpasi? Te, ngai ezaka non, eza juste kaka ne ba arts martiaux, aza kaka kose protéger. So nakutana mwa kulunda, kuluna alinga ayelanga aye moko, bazala kaka te likofi to kozwa mpe mwa moro te. Banda boyeba moro te, parce que l'album aussi de Werrason, moro te, bakangaka moro te. Te, moro te te, toana baushima ta. Bayuku geri. Toana newaza, toana newaza nwa mpe apere na pale, moto alakisanga konewaze yo mwe baya mosusu na newaza petit ana wana ya terme mo sportif. Newaze. Papa popo newaza. Donc c'est un peu ça, c'est l'ambiance. Donc Ushimata mpe. Ushimata, surtout konewaze mwa mimi. Ye alingaka mingimingi konewaze papa siko. Papa ndenge alobaka anewaze petit. Morote mpe Newaza. Oyo na newazaki mpe. Soki a maître oswana, maître obiseke kama no banewazaki ye ya kobeta na oyo mona likofi oleli mpo bango na terme na bango eza na makambo mosusu. Konewaze eza mpe mouvement olingaka mingi. Banewaza apeka na tatami oyo, newaze libanda, fo newaze na tatami. Tatami kaka, tatami kaka, tatami kaka. Etuka Luwonda, yo oza mutu te, ata mutu aloba nde likambo na ne omoni omoni. Eza mpe mouvement olingaka mingi, konewaze, onewazaka mingi. Oui, faut onewaze. Kati yo mpe. Ngai. Po okure ezala ndeni bolingaka. Naoyeba te so babi banewaze nga, bakobuka nga to na kotelema. Donc kobuka mpe bino bolingana na bino yango. Konewaze nde kobuka nde na konewaze. Banewaze. Banewaze. Newaza. Babenga yango newaza. Oko apprendre. Newaza. Alakisa yo. Coup de tête, coup de tête babenga yango kinkoni. Coup de tête. Kinkoni. Wato ba réel abeta. Tango ozwi yango okwela ndeni. Wa kinkoni okoyi pena kaka makalikali. Ok, merci beaucoup. C'était juste le début pour essayer un peu de partager cet enthousiasme. Vous qui nous suivez de partout, merci à tous. Partagez vraiment nos vidéos, c'est très important. Je disais au début, on va parler de l'artiste Robino parce que oui. Vidéo na ye panzani koleka ba vidéo ebele. Après ye na yo mona vidéo ya Fabregas, bato fina ba na fil d'actualité. Tout ça moi de la femme. Ngana olinga na mwana bino, mwana bino ya révolte. Fola. Oui papa. Comment la vidéo ya Robino Mundibu, un artiste que nous aimons beaucoup, oui. Un artiste qui fait aussi la fierté de la musique congolaise partout où il est. Tant au monde qui entretient ye na confrère na biso Isaac Mayi. Isaac Mayi. S'il faut essayer un peu de faire comprendre aux gens, ta compréhension, elle était comment en fait? C'était au monde qui a. Merci beaucoup, Luona. Bon retour au pays, notre artiste Robino Mundibu. Ah. L'homme à la Azalai na première. mboka ni France car. Ayi libanda mboka. Azalai libanda mboka. Donc bon retour. Réaction ya Robino Mundibu. Nayebi te, hein? Nayebi te soki vraiment ndenge consort na biso moko alobaka où allons-nous? Tant toloba où allons-nous? Na musique yango tokende yango wapi? Mpo na nga namonaki ya Robino Mundibu, Robino Mundibu pardon, akomi kodéborde. C'est-à-dire nayebi te soki na obenga yango orgueil to confiance en soi nde ekomi kosala ke Robino akóma ntina baniveau wana. Ntango ozojure, hein? Ndeko na yo oyo bosali mosala moko, bowuta mpe ndako moko, bien ke bwana ba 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 mésentente, ntango ozojure déjà na TV que yo na ye jamais, eli koloba ni exemple nini? Parce que bango baza baéducateur ya masse. Toyebi Robino Mundibu, ntango ozopreste, ozosala mosala na yo, ozo objectif no eza nini? Ozokoéduke masse, non? Sikoyo du fait que yo oéduke masse, oyesa motu ke non, nga nde naza boye na petit na Fabregas, mpo anda olobela Fabregas. Oh, abengi maestro. Petit. Ouais. Ouais, ntango aolobela ke no, ye na Fabregas ekosimbaka te, bakosololaka te. Nayebi te aolinga ateya biso nini au moment ye mpe na part na ye mpo azala oyo aza. Ya eu de gens, bacollègue lokwa ye oyo bapropulsa ye. Rage wana eosila ti mokolo nini? Eza esprit Wenge te. Te, wana elongo elongo esprit Wenge komi buzoba, mpo ata semblant mpe existaka te. Facilement devant la télé olobaka non, innocent alobeli innocent bi, hein? Asolisaka nga te, ata moni nga apesaka nga mbote te. Entre temps innocent mpe aleki mpe na télé, alobi ke no, apesaki yo marché, okende kobeta na Kolwezi. Atenir bapropos bon. O alobaki yango, alobi apesaki mbote te. Innocent. Alobi mpe mpona innocent, bolandi yango bien te. Alobi mpona maestro, alobi mpe mpona innocent. E ti okóma na niveau keno ya oloba keno baye ndenge aza wana, bawarrior baza eloko te pa Fally. Ye Fally alingaka ye koleka bawarrior. Respire un peu profondément. To tozongela yo, tozwa mpe nseis le temps o se rajeunir, fraîcheur ekota. Nayebi ke lelo pastèque eza te, mais vendredi. Pastèque eza te, mais naomona à la où vont les choses, bamusicien na biso oyo baocomprendre objectif na bango na monde ya musique te. Naomona dirait il faut to recadraka bango mpenza. Nana korecadre bango? Biso bafan, biso bachroniqueur, biso bajournaliste, biso bato oyo tootala bango, toconsome banini na bango. Ebongo. Ministère ya culture mosala nango nini? Ministère ya culture. Ah. Zeis. Je me Nayebi tais. te. Nga, à propos ya Robinio, nakoloba ke garçon, le mec plutôt, ou le monsieur, akoma Robinho. komikwa. Nde biso mpena bamongo toloba akoma komikwa, akoma na baassurance moko boye. Nayebi te, ezaka bagénérique yango to eza nini. Bengai na nkombo na ye. Kana me Artiste. Monsieur Robinio Mundibu, napesi ye kutu respect, nabenge le monsieur Robinio Mundibu. Na bacommentaire kutu na bacommentaire mosuku babenge monsieur le Pakistanais. Te, to respecter artiste. Nasala erreur, nalinga nabenge garçon, c'est pour cela na ye monsieur Robinio. Olobi natali na TV, me bapropos na ye na oloba selon nga. Ouais, vas-y, selon lui. Ata moko te sepelisa ye nga. Aza na langage d'orgueil, donc Place langage nini esepelisaki yo na place nini esepelisi yo te? Déjà kotiake ye na Fabregas, ata ndenge nini bakosola, ata meka kutu kopusana pembeni na nga te. Bosala guerre ya musique, mais apparemment elongwa guerre ya Elongwe musique. guerre ya musique. Ekoma comme on dirait rage na haine moko boye oza nango envers moninga. Oui, Fabregas mpe so batuni ya popa Robino mo bacrete ezalaka momonake. Mwa maloba na ye aza quand même na baretenu par rapport à Robinio. C'est pas le cas avec Asala ata Robinio. mwa hypocrisie. Robinio aza pena genre ya bato aolakisa haine na rage moko envers Fabregas. Et puis de deux, ya otiake Isaac Mai. Heureusement Isaac Mai azalaki mpe wana, azalaki prudent, tiki maloba na ye na bamama mosusu bando aloba. Je pense pas ke bando amaîtrise yango bien na kota komeke. Isaac, tikelanga ata na cracher sur yo na ndambo. Ouais. Ekoma bongo. Ekoma Oui, ti na niveau ekoma ti wana. na niveau wana. Bino bobengaka biso, pourquoi pas bobengaka mpe bamission libanda mpo bokomisa bamission na bino international? Nayebi te so Robino, mpo na ye ti lelo akanisaka aza na niveau nini. Robino déjà, il fait la musique oyo ezomeme partout, aza déjà international. Aozela bayamba nani oyo amonaka aza international mpo émission wana ekoma international. So tolobi manque intelligence, eza pe ke bamanque respect, mais eza manque intelligence. Okotenir bapopa bongo te. O te, ngai ngai bachaîne mosusu bafutela nga babillet, balongoli nga awawa ti kuna, bafuti billet ava mpe nakende na bafiningi eloko moko boye ya nini, ya carburant. Pourquoi pas bino fo bosala yango, bobengaka ba Wizkid, Robinio Mundibu na bachaîne wana, bayambaka bango na bacôte d'Ivoire. Nayebi biso gensi bakendaka baproduction la plupart nde mpo na promo ya baconcert na bango, balekaka na bachaîne mosusu. Robino pene ovandi a na Kinshasa, na Cameroun, babengo na chaîne moko boye. Toyebani ti, toyebani, toyebani. Okendaki ye mosusu Côte d'Ivoire kobeta concert, kosala showcase moko boye, banégociele yo mpe mpo oza faire ete oza Fally Ipupa te. Banégociele yo, il faut oleka par rapport à promo, peut-être producteur déjà asololaki banini. Mais yo bando tenir bapropos, faut bokomisa mpe bémission na bino international. Nayebi te so ye Au moment azwa l'émission international tosala eza déjà nini. comme international, parce que YouTube, Émission Internet, totala oyo eza déjà oyo tosala, oyo international. tosola, oyo oze mido mpena na nsima caméra, etalama na Chine, na États-Unis, partout dans le monde, partout oyo balingi batala yango, baotala yango, po YouTube ya partout, ya na limite te. Yo, d'après international eza nini? Na regrete na bapropos wana. Soki bapropos mosusu alobaki, lobaki, lobaki, ezongi nga na motu. Mais na surpris akóma na akome mpo nazapaki na nga mpe mission na ndenge mabe te, vu que baémission ezalaka ebele, totala tala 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 ndambu ndambu mpo tozwa matière. Si je comprends- Mais côté ya Robi, côté akomaki na Innocent, Ya nde Innocent. natalaki te. Oui, Mais akomaki. soki eza vrai. Parce que yo ngobenga ngo ni tobenga ngo selon yo na ndenge osali analyse, Et puis- eza arrogance. Et puis akomi na point check. Eza Modèle arrogance. oyo Fally aconsidéraka nga eleki ndenge azwaka bawarrior. Bawarrior. C'est faux. Bango bato bapesi ye disque d'or. Yo, yo otikala otala jamais type moko ya Fally na YouTube esala ata 100 000 vues te. Yo moko otala yango, ekonte 100 000 te. Sans le Eza bawarrior wana, bango nde bato bayaki na stade de Martyr, batondisi oyo. Okende Lwanda kobeta baconcert no na Lwanda, bango batondisaki sikoyo stade de Martyr wana. Bango nde mutu basombi formule 7, bango nde mutu baotiela formule 7 makelele. Et puis Robinho Mundibu atenir ba propos que ngai naza le seul artiste oyo na défendaka Fally bien koleka ba artiste nyonso. Oyebi ke na seki nayoki na pasi. Seke basaka concurrence bango mibale na Nayoki pasi musicien oyo aza na groupe na ye na yorobo balokwa ba DJ. Oyo aza na groupe na ye, oyo aza na groupe na ye azoloba ke ngai nde je suis le seul musicien congolais oyo adefenda Fally Ipupa bien. Porte parole ngamba na ye to nani ti aloba bongo, aloba ngo na contexte nini? Ok, est ce que mosala na ye eza kodefenda On va Fally? prendre Percy de... Elle va essayer aussi de réagir par rapport à cette sujet. Quand tu as vu l'image de Robinho Mundibu, notre artiste congolais, lui en tant qu'analyste, okoloba nini? Ngai tant que analyste, tolingaka toujours ko, avant ya koloba, tolingaka na komaniola makambo oyo moto alobi, koyeba pourquoi moto alobi bongo, eloko nini esalamaki mpo moto aloba bongo, akóma wana boyeboyeboye. E nga ntango natalaki émission wana, na comprenais directement que Robinho Mundibu asibisa bablessure intérieure ebele. Robinho Mundibu aza mutu oyo avivraki baabus ebele na bato oyo azalaki oconsidéré, par exemple bayaya, bandeko na nga. Oyebi, de fois Luonda, ça fait mal quand vous sortez d'une même famille, omoni pasi, bandeko no banyokoli yo, momoni moto ya libanda aconsidéré yo, opesa moto wana bolingo mpo koyina bandeko no fois 5. Yango Bible ntango elobaki l'homme aura les ennemis, les membres de sa propre famille, eza kaka na sens te ke bandeko na yo bazala contre. Non, eza mpe ke yo mpo okokoma monguna, bandeko nyonso basali yo mabe, hein? Okomi mpena ke oui, monguna mpe bandeko na yo, epesi mpe sens contraire. Mpo il faut tozwa kaka Bible na lolenge oyo ekomameli te, il faut mpe komanyola yango. Mpe ozomona Robinho Mundibu oyo nga na koloba par rapport à bamakambo nyonso oyo alobaki, surtout mpona Fabregas asimbi Innoss'B, ake kosimba même Papi Mboma, parce que moto asalaki émission na Innoss'B, je ne sais pas, c'était Papi Mboma, Papi non? Mboma. Alobi yo journaliste, ntango yo oke konuire ngai mpo baboyanga epa bawarrior, ekosala yo nini? Mpo façon obimiselaki eloko yango, mpo bato mingi bakataka parti wana. So toyebi bien, ata nde tosala baémission na biso awa Luonda, tozwa bazone d'attaque. Ye moko pm mpe ayebaki, ayebi, omoni place wana oyo alobi wana kapesaki marché, okatelanga yango. Pm a mutu ayebani so aosala makambo, nalinga mpe visibilité ezala. Ayebaki eloko wana ti atie mungu na pilipili, elukela Robinho Mundibu problème. Robinho Mundibu soki adeplasaki, soki akende kosala tournée na ye, soki mpe libanda mboka, akende epa Fally, parce que mutu nyonso alengelaka bisika oyo asala nini. Babi tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Omoni musique, so omoni koto balingi ngo, opesa motema koto. Bamusicien tomona bango boye na télévision, mais en coulisse babetana banko, babetama badu, babetana ba 12. So remarqué, Robin ando alobani abi totika osala basemblant, toya na écran na vraie face na biso. Ayekoli yango epa Fally. Fally aloba: "Moi, j'aime de vrai, j'aime pas de fausses personnes." Catégoriquement akoinfluencer comportement na ye. Mais eloko mo eza kati ya Robinho Mundibu eza nini? Eza enfance, hein? Il est un peu enfantin dans le sens il ne parlait pas comme une personne très mature. Akitaki, akendaki na langila, anoloba sikoyo lokola mwana kine yanke. Omoni, tomona bayanke na nzela, evielo te, osanga rien. Eza façon as'exprimaki. Mais so tolandeli Robinho bien, aosa semblant te. Robinho aokenda bango liboso mpo na nini? Bamusicien na biso entre bango balingana ya solo te. Robinho aboyi toya na basentiment yo, pourquoi toyokanaka libanda mboka? Mais so balingana ya solo te, ye mpe na Innocent bande kolingana ya solo Nalobi te. boye. Ye na Innocent bazala na baguerre oyo bafinga na komaki ya Innocent aza na ngai ya na mwana apepe na Innocent, mais Innocent apesa ye Nabi marché. Ntango yo oloba apesi ye marché, zela tozonga. Fally Ipupa, Dicap la Merveille, apesa maestro cope ya cope na Gabon, vrai ou faux? Basero préparé antidote na poison. Certes. Nga na interview Boyi te. bamusicien na ye na nini na nini na awa na studio oyo ezalaka kota Inrba Ndiaye, nazwana maestro ye moko mpe baimage eza na Nasfort TV. Ozomona entre bango, ils s'entraident. Mais problème eza nini? Eloko mo bato bayebaka te, bino bolobaka Innoss'B abi napesaki, c'est un producteur nde asalaka biloko wana. C'est pas Innocent alamuki boye naki oluka Robinho Mundibu. Les non, producteurs, c'était quoi? C'était quoi? Pour, pour, proposer Innocent. Aya Innocent aza na temps te, mais nga nde nabeta yango te, mais ye moko Robinho nabi boye, Innocent abi nakopesa bino Robinho. Nalobi boye, nabi boye, omoni ntango oyo Robinho azoloba ya likambo ya cope wana, alobi bien, abi nakokaki koloba te ke Innoss'B aza musicien moko tobebanaka kaka na ye. Il faut na reconnaître mpe bo omonake moto yango ata bobenge immature, il était mature. Moto azalaki immature eza Innoss'B. Comment est-ce que yo saleli Bible eloba? Omoni, soki loboko ya mobali epesi, ya mwasi eyeba te. Eza eloko ya mabe, eza eloko oyo ya mabe oyo Fally Ipupa asalaka epa Fabregas. Yango mpe Innocent kote opa azongisi, babenga yango kubuyuyu. Innocent alobaki te. Ye moko. Ye moko Robino, pardon, nakoki kobosana. Robino abi boye, ntango alekaki na émission ya PM, ye nzela mwana rebo. Alobi ke, alobi nini? Abi na émission ya musicien wa ya journaliste wana, ayambaki Innocent, ye nde asuscitaki eloko wana mpo asabote nga. Soki non, mpona basabote imagine par rapport aniki atrahir bawarrior, parce que bawarrior tomona Manike de John alekaki, abi alobaki abi Fally keba na Robinio, yo okoma obwakisa bato mosusu mpo na mwana wana. Toyebisako déjà ke mwana wana azalaka faux. Robinio azalaka déjà na guerre froide na bawarrior banda kala. Kobenga mwana wana nde Manika. Nde mwana bapropos ya nini yango. Nga elonga na oloba eloko etindaki peut-être Robinio akóma na niveau ya koloba ke Fally me préfère plus que le warrior, eza par rapport à baguerre oyo bazala nango. Mais okaki journaliste ayesaki, abi Fally Ipupa azo préféré presque bawarabi boye. Yoka, toyoka ye bien, tokendaka kaka kota mabe te, on fait l'analyse. Alobi que ce sont des warriors révoltés. Un vrai warrior qui aime Fally Ipupa akopréféré te amona nga nabebana na Fally, parce que je suis le seul musicien oyo nadefendaka Fally Ipupa malgré na na orchestre na nga. Apesaki raison na ye, alobi eza neti towana oluonda. Ya defenda Fally koleka gaz. Na boye, mutu na mutu eza lokola oza mwasi wana libala to abasi 4 na kati ya libala, mobali moko, mutu na mutu aolinga alakisaka elubu nanga ezalaka kitoko. Jamais akoki oloba ke Gaz Mawete adefendaka tozebe te. Mpo aza na langage d'orgueil. Pardon, nakobosana eloko mona nalobela. Miziki ekendaka bongo. Nga nalobi epa na ye ezaki bomona na nde nini aza moto yabi. Aza reconnaissant d'abord te, aza reconnaissant te na bato basala. Nakobosana, nakobosana eloko moko ndeko Perside alobaki. Alobi ke non, nani, Robino Mundibu a se senti révolté par rapport aux siens, esika autaki na famille na ye tout. Yaya, lelo tozonga nao na ndako na bango, tozonga nao na famille na bango. Lelo soki yo na ngai toyebi Robino Mundibu, eza mpo autaki epa a Fally, mpo autaki na ndako na bango. Nalobi eh. Zela, pardon, nga na pose question. Soki lelo toyebi Robino bisika bimelaka. C'est ça, yango nalobi te. Sikoyo esika obimelaka sikoyo nde eza na lokwa ye aza neka irreconnaissant, azo reconnaître ne te. Mpo lelo mpo toyeba, letikanga na développe, mpo lelo toyeba Robino Mundibu, toyebi na vocal, na vocal na ye oyo ndeko na ye Héritier apesa, bolingo eza poison mortel. Une belle voix. Héritier ndakangaka makolo te na maternité. Akanga makolo na ye te, loba nango papa na maternité na ye mpona belle voix oyo iloba ya Robino Mundibu. Belle voix nini oyo Robino Mundibu aza nango? Okoyebisa nga Robino Mundibu azalaki na belle voix koleka ebolo te na époque wana? Tokende malembe, okoloba na ngai na époque wana nzungu akala déjà. Malembe, bon, ça va, figure konaki figure ya sika wana, Héritier akangela ya motema. Il s'enorgueillit. Omoni ndeko nani, eloko ifo todéplore, nalobi e toboyi te, eloko toloba oyo Robino azosala. Ye moko aloba, ye moko Robino na batv. Alobaka eya ya maison mère ezalaka Héritier Wata na époque na bango. So Héritier atie hi bango balobelo te. Nabi boye, ayant droit ya maison mère ezalaki Wata, mais qui était le père ya maison mère? Le père ya maison mère, le père ya maison mère. Osala test na ye na maison mère, nani yango andimaki ye, public to Watanabe? Eyala bato mosusu na maison mère, Héritier azwa bato mosusu na maison mère. Omoni. Teyoka. Biso boki même vocal. Toke malembe, toke malembe, pardon. Un peu de tolérance. Ok. Nalobi boye. Omoni na régime nyonso. Eh? Ezalaka na mutu aza en tête, na mutu mpe aza pembeni. Ata bino bolobi pembeni. Pourquoi nalobi bongo? Omoni na maison mère na époque wana. Tokie malembe. Werrason. Kakol, Watanabe, oboyi osali mokili na yo. Ata ezela pardon. Abandi Ata akotiele mokili nde elobi, tembe. Ye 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 bakotya mpe ke bima mais wata ko Wata soki convaincre mpe aconv- kakol mpe ako convaincre mpe omona mpe lobi nango ah, malembe wera mpe akozwa mpe micro ah, bomoni ye topesa ye chance azomeka kobeta Merci. mpona nini Ronda, Ronda. Zela to napesa exemple ya ndenge banda koleka na maison mère. Moi, je vous laisse les débats, Dis-moi je que sais le yebisanga temps, que on va récupérer. ndenge bazalaka na époque wana héritier aoyemba. Ba belle voix yebisanga vocal oyo Robin zela pardon olobi parce que azalaki na belle voix vocal oyo Robin Mondibu atiaka bolingo eza poison mortel ayembaka to alobaka Yebisa. mpo na ngai namona alobaka te wana kutu ayemba eza eza extra voix te oyo olobaki Majorité, Merci. sala vocal Non. wana. ah. Merci. non sala ndenge ngai na musique Merci. Eh, sala yango, mpona- Merci. au moins que quand tu- quand tu- Merci. nakoloba bolingo Merci. eza poison Non, non, mortel tanga kombo ya musicien te. bazalaka Rwanda. Vous donnez la différence de Lo- chanter, Jansi, parler. Kasi. Soyez capable de faire ces vocales. ndeti ngai na kosala yango te S'il te mpo naza plaît. Soyez quand même musicien tolérant. Soyez quand Comme- même comme- comme tu as tolérant. dit. Non, non, je suis tolérante. so nalobi naloba na Si je oloba n'étais pas, non, je dis ceci. Si je n'étais pas tolérante, je n'allais pas écouter ce que Fola était en train de dire. Débat- To non, nga na- non. nga naloba boye. Mais vous Yo moto m'encaissez. obi ke- zela Vous non. m'encaissez, Luanda, Non. je suis seule. Non, non, Je suis seule. Non, je suis seule. Il faut me laisser le temps de Luanda. parler. Carton rouge. Eh, eloko na Peut-être que c'est Carton le rouge. rouge. Peut-être ça t'a Carton, carton. eloko oyo Te carton lobby, carton rouge et lobby Bopema. Respect profondément parce que je vous ai laissé le temps de faire les débats. On va maintenant essayer d'arranger, d'harmoniser. Parce qu'à la base, ce sont les artistes congolais. Carton rouge, Zana, c'est sur le nasengi C'est moi qui mention dirige. moto ya liboso Oui, ok. Ce sont les artistes congolais qui défendent la République démocratique du Congo, Du Congo. le drapeau. voilà Nous, nous sommes journalistes, chroniqueurs de musique, analystes. analyste voilà. On doit aider nos artistes. Voilà. Place RR Ezali, to critiquer RR, mais to bongisi. Tobongisi Pour yango. prochainement, Voilà. agissement, peut-être au ndenge lobi, to nde bolobi ke bosepela nango te, prochainement ko arranger. Parce que nos artistes, ce sont les artistes internationaux. Kotala déjà émission ya Mboma Isaac Maï ya biso, eza na ba expatriés, eza na bato ebele batalaka. Ben Parce que oui. oyo ekoki koratisse artiste congolais production à l'extérieur du pays to collaboration na artiste X to Songolo ya libanda. Voilà. Biso étant que ba éducateur de masse, on doit essayer un peu d'orienter nos artistes. On va essayer de jouer le management mais Oui. dans l'anonymat. Parce que omoni ba réaction mosusu to agissement ematisaka artiste ekitisaka artiste. Pour changer un peu le sujet, mais nous restons là. Agissement, toyebi que eloko oyo ndeko na biso Robino alobaki ba propos mosusu oyo atenaki elezaki bato ebele mais eza na Oui. bato mosusu basepele nango. Ozomona. Maintenant, on doit se poser des questions. La musique congolaise, est-ce que eza valorisée par nos artistes positivement? Parce que lelo tanto ba musique ya Congo eza eza na C. C'est par rapport, il y a ba composition, to ezali par rapport, il y a ba débat. Oui. Bassesse ou eza na ba rancune to parce que tuerie pe ti eyo koma na ndule. Et c'est comment Na ba Musique haine, ezosala na ba makasi. haine wana Robino wana Respirez ngo babomana te profondément. ndeni. Je vais vous laisser la parole. Oui. Bo essayer un peu de d'arranger parce que bato baotala biso baza mpe na posa bayeba qu'est-ce qui s'est passé parce que ah naoki bolobi héritier Watanabe nde abimisa Robino Mundibu à travers sa chanson. Parce Ferre que Gola pa bimisa pe eh, nani héritier Watanabe. Héritier azalaka irreconnaissant. Yakosobaka ngai makolo ne wata mpe ngai yeba na wana tie chapeau On doit mopanzi se le azali mpe dire, mwa je moke vais vous laisser la parole. Pas de problème. Bozonga na Totika bino. biloko mosusu Bozonga, nyonso s'il vous babimisaki plaît. kaka. Non, apesi so apesi deux cartons rouges. Kosala boye te. Non, ça bon. Toyebi niveau oyo Ranson aza nango, toyebi mpe niveau Kakol aza nango, Oui. toyebi mpe niveau oyo héritier azalaki nango, parce que na entreprise nyonso Ba ayant droit mpe bazalaka malgré mosala, mais badécideur mpe bazali oyo peut-être bamisusu bazalaka dans l'anonymat. Eza na bamisusu oyo bazalaka visible. Ozomona, eza na bato mosusu oyo barecruter, mais bato basepeli na ye te, mais tellement poids ya influence oyo X to Y aza nango, bakoki kozwa motu bongo. Fola, osengaki maloba, je te laisse la parole et tomeka mpe tozwa piste ya solution mpo ndeko na biso Robino, mpo otala biso, peut-être agissement na ye ezalaki kanda, peut-être avant akota na émission, peut-être ezalaki makambo mosusu elekaki na nsima caméra, yango nde esalaki bongo. Parce que biso tokolingaka te ezala quotidien na ye, parce que ça peut aussi changer ou bien ça peut aussi vendre son image négativement. Tozala plus positif mpo tovendre baartiste na biso positivement. Merci beaucoup, Luonda. Eloko ngai nalingi naloba mingi eza nini, ndeko Perside? Nayebi te, oyo biso toluka tolobela awa, toza na mposa ya changement. Soki tolobi tolandaka kaka barage oyo familiale nauta nango na nini, ba 12 babetanga yango, lokola nga nakomi mokonzi na kwe na nga to nakomi kokumisa bavoisin, il faut nakoma kolataka kaka kazaka wana ya kofinga bandeko na nga to kofinga bato mosusu mpo na omona bango bafaible. Non, développement euta wana te. Développement ekouta quand? Ntango yo ozo koaccepter au moins travail ya baninga, ozo koaccepter yango na badire na yo, ozo comprendre, ozo koencourager développement ya musique na biso, ekokende bongo. Mais ntango ndeko Robino, à tout moment ozoleka na TV, bon, tolonga ngo kuta, à tout moment eke oleki na écran, obandi kocracher sur tes frères et sœurs, ata kutu badivergence ezali, ata kutu baproblème yango ewuta, eloba nango ta ndeko Perside, bowuta nango na ndako moko, est ce que il faut olata yango kaka lokola kazaka to ezala lokola kunki moko boye ya vie na yo mobimba, tout au long de ta vie ebanda ozala kaka maestro yo, maestro yo? Mais so tolobi totala mpe na batitre quand même, So tolobi topese, totie le pour et le contre, tomona ke maestro quelque part asala ebele na musique ya Congo. Azwa premier disque d'or na Yamado oyo Robino Mundibu azwa yango te. Ozo comprendre? Oyo Robino Mundibu jusque là na nazwi te. Siko ntango ozoya na écran, ntango oleka, yaka koteka produit na yo. Est ce que il faut yaka mpona koinsulter to koya koclasher sur bandeko na yo? Teka produit na yo, miteka, pesa biso posa ya kolinga yo, kotia biso dedans ya kolinga yo te, pesa biso posa ya olinga oyo Robino Mundibu pour ajouter encore un plus na musique ya Congo. Parce que à l'allure où vont les choses, tellement ba haine ezokota, tobandaka polémique, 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 lelo ekomi oleka plus que polémique, ekomi okota na haine. Ok, merci beaucoup, Fola. Clégie, parce que bientôt on va boucler la boucle par rapport à cet artiste. Naza mpe na posa bopesa piste ya solution. Bopesa mpe image oyo ekosala en sorte que nos artistes baadopter. Vas-y. Déjà, so totali bamusicien na biso ebele bazalaka, so bayambi bango ere mwa baosenga toyambi bango plutôt Zeis Luanda, fo toloba bavérité. Eza na bato mosusu akoya oyo bando oloba na plateau, botika bango baloba, boyebisa bango bavérité te. Nayebi te soki okada langage wana mpo bamiso yamba ebele. Bango mo basengaka na vérité. Tika na mpe lelo naloba na vérité mpo na Robino Vas-y. Mundibu. Rage, haine, kanda mabe Fabrigas asala yo, ateni bapropos ke bato mosusu da basila takolamusa bango ere oyo te, tokosama te. Fabrigas, Robino Mundibu, natie mpena Fabrigas, natie Robino Mundibu awa. So tobi tobima ta na balabala, baoyebisa bino ke Fabrigas aleki te. Eza blague te. Ozwi mpena bamusicien awa awa bake poto, eza mikate te. Mbala moko, mbala mibale, okomi koannoncer bazénith wana, eza barêve ya bamusicien mosusu te. Baya mosusu baorêver yango. Eza makambo oyo baJB na baWerra basala, etikala avant baJB na baWerra esalemaka. BaJB baye balongoli, baWerra balongoli, baFally Ipupa, baFerre, n'importe qui te nde asala yango. Robino no akomi na niveau wana te. Robino yomba noluka nanu yo moko bandoki epoto, okomi sikoyo koki epoto, fo bandoluka sikoyo solution ya bapoulain na yo. So tozwi, totie bino mpena boye, Fabrigas abeti ya Mado, à l'époque yo ozali nano na maison mère. Poison antidote yo bimi. Mais tala niveau ya poison antidote, tala biloko Robino abimisa. Et puis Robino aza na disque te. Tia mbrie bato boye, tia alobaka boye. Limbisa nga na mpona tiango ya mbrie, ma tia alobaka aloba makambo alobaka. Ana disque te. Fabregas ana ba Abimisa biso asala Fabregas aza na ba bien, aza na ba abimisa ana ba biso. ana ba album, ana ba hit. Ba chanson à succès. Na mboko Fabregas mutabeta zigida. Yo ye. Mais yo so ovandi botiake neti kaka ondika aza eloko te mpo yo obetaka ba générique na yo bato bayokaka Ekangaka yo. mpe. Ndima moninga. Coup de chapeau. Guerre faut eza bravo. loyal soki oboya boya mais yo C'est komo ça. oboya moninga neti kaka okitise soki Ekoma mpe ndeni okota na ba haine yo moko boye. imagine toi tieke bato mosusu bakomi koluka bapusana pembeni na nga mpo basoigne na Fally, bayebi ke so aleki pembeni na nga asoigne Ekoki na kozala yango Fally. mpe normal. Eza normal soki Ekozala ana mpe mposa soigne na normal. Fally, aomoluka aleka pembeni, eza na normal. Afali artiste monene, mais yo sikoyo komo ozwa Fally neti nani? Oh, super musicien te. Fabregas deya na vie na ye avanda na Werrason, point barre. Baoyo koya nsima wana, Avanda oui. mpe na Fally. Avanda mpe na Fally. Na Fally. Azalaki na Fally. Orchestre Bandi. Eh, avanda na Werrason, avanda na Quadra, avanda na Dakumuda. Ekoki lelo ye mpe akomi leader. Amobimisa Abimisi mpe bana. bafile, abimisi babekam, Babekam. abimisi Materazi. Vibrator. Abimisi Vibrator. D'abord na Robino aza niveau moko na bamisi ebele oyo fa abimisaka. Robino ande mwana, Robino aleki file na nini? Robino ande nde moko na baibrator, sauf ke ye aza na avance ke bango avoyageaka pamba pamba, akendaka bapoto. Yango mpe tomona baibrator baokende ba États-Unis, babekam bakendaka ba France, bakendaka ba États-Unis. Robino wana rumba, Robino wana rumba lokwa nde ibrator wana nango. Robino wana rumba lokwa file, Robino wana rumba lokwa bekam. Donc ye na mutune kaka ke yo yo leki mutu moko boye, mutu yango oyo oleki so tobi babando tya bino sur le terrain. Ye aza na bamakambo ebele aprouva, abimisi na bana, bana nde mpe bakomobimisa na Na bana. Bakoko. Yo oza wana kaka na mutune oleki ye, nga naleki ye, nga naleki ye. Vérité yango wana eza veri, naoloba makambo eza ya solo. So tie bango boye na marché, Robino wana bacontrat makasi, basoni musique baza wana. Robino. E neni? Maestro. Fabregas plutôt ana bacontrat basoni musique, n'importe qui te ndoki esigne yango mutu tu te. Bon, sikoyo, Clégie, Ouais. bato baotala biso, Fabregas aza artiste congolais, Robino mpe idem également, mais tolinga tokomisa bango te lokola Congo na Rwanda. Ouais. Bango bazo- Te, Robino déjà alati Ye mo alati alati daya déjà kikagame. Kikongo na Rwanda. Ye da Alati mama déjà na Kagame ya kikagame. faux. Donc aomozela. Nani alati Kagame? Robino Robino alati bo moto kikagame. abake botangela nga kombo wana te, nga na ye kosimba te. Te. Toyokana te donc oh. Kwanza kuna Félix ba na Wazeko baloba biloko wana bayokana na bango. Sikoyo po tokende na piste ya solution, parce que Perside mpe il faut à clôturer. Piste ya solution mpona baartiste congolais, parce que lelo tomoni Robino Mondibo alobi, mais eza mpe na bamisusu oyo baza mpe na baproblème wana, mais baoloba te. Eza kaka à distance, parce qu'on a vu aussi bapropos ya LBG envers Werrason tomoni. Et puis on doit le savoir aussi, parfois baartiste bazalaka mpe na posa ya koloba bongo te, mais omona bachroniqueur de musique nde bapusaka bango bamakambo mosusu ebima. Malgré c'est notre travail, ba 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 bapolémique to barando mpe ebele eutaka mpe mpa na biso. Biso mpe faut toyebaka eza na makambo mosusu eutaka epa na biso, parce que s'il faut tellement ezouta epa na biso, bapiste ya solution nini oyo mpe biso tozozwaka? Parce que tokolinga te Robino bapropos na ye etikalaka bongo. Te, bon. Ça doit aussi changer, ça doit être Naozonga modifié. Naozonga nanu mokie na bapropos na ye na ndenge nauti korépondre liboso mpona koti na question. Kote mosusu Robino yabi bodeplasaka mpe baartiste mpo toyambaka bango na bémission na biso mpe comme international, esala nga neti mwa fort. Voilà, s'adresser na Na bajournaliste, na Isaac Mai. Heureusement Isaac Mai mpe atikaki espace te, ateti yango kaka neti fa alongola yango. Ah, Robino Mondibu eyebi ke a na Kinshasa na batele matin so babengi bango balekaka te, mais mpe ebele omoni bakendaka wana, bakendaka koleka na batele matin. Nazoyebi biso mambo basolo. Bakenda koleka na batele matin. Kuna nde bakata pongi te. Ah. Na bakata pongi. Eh. Ah nde peut-être pongi eza mpe mabele na yango okata. Eh. Longola complexe wana yeke yamba mpe Wizkid yamba mpe boye mokolo Wizkid akoya awa mpona production baoyambe mpe baoyambe mpe aoleka mpe na Aya TV déjà, aya Wizkid déjà, aya na Kin, j'ose croire, je sais pas s'il y avait une conférence de presse, j'ose croire, interview Maurice Salama, parce que on a aussi un problème, na Kin, vu que nous, nous sommes Les un francophones. pays francophone, parfois aussi nos chroniqueurs de musique, bien nous chroniqueurs, journalistes, on doit être aussi en mesure aussi de parler aussi plusieurs langues, ça va nous aider. Tout le monde a rappelé artiste belé ba OP peut-être bato belé ba yebi bango te, mais baza ba anglophone. Mais nga namona bacukuma baya Kin bapasa na émission masa nango nani Bilari Jonathan. Ya Jonathan Bilari napesi yo mbote masa ya kalakala ya ntongo ntongo mokolo baoccasion ya bato ya omona baspécial baye a mpona production baoleka mpona promo na bango baorganize baconférence de presse mpona promo na bango. Pardon, question sikoyo otuna ye nga eza neti neti Ya mpona ba-journaliste. solution. Pour la piste ya solution parce que tokolinga te hémorragie Sikoyo ebimaka kaka fo okata ngo. Bamise na biso eza su na ndenge bakocréer bon solution te, mais fo bazalaka nde bamature dans le sens so esimbi te tikala na monde nonga mpe natikali na monde na nga dans le calme mpo na respect na bango moko mpe mpo na bato batalaka bango na TV. Ntango oloba barancune to baproblème na bango ebele bakutana nango soki baye biso bajournaliste tocréa yango. Nga nakotuna Ozemido, est ce que oyoka nzembo ya Katifola? Batunu na ndenge ya bien, réponse no eza nini? Oboya yango makasi mpo oyokana na Nayoka moto yango wana te. Depuis kuta esali boye nayoki makambo wana te, bamakambo wana nayoka yango te. Parce kati nde nkoba atika yo oloba bongo na baproduit na ye. Ye mpe aluka Ye mpo aluka yo répliquer. arépliquer ti bango moko bazoyeba korépondre te na TV na question mo ya nango simple. Oui, et puis ndeko Clégie, na kati yo moke te, ndenge nabakisaka moke na mambo. Luanda, je m'ennuie, hein. Franchement, je m'ennuie. Franchement, je m'ennuie. Parce que depuis que j'étais ici, bopesi no malobaka mbala moko. Non, ntango opesi tour ya liboso awa, kati ya intercale nga, basangeli nga, otie carton rouge, natikali bouche bée. Kati alobi, Zeis alobi, C'est que kati naloba azwi kaka. non. Te, Kati nanga azwi bakisa, non, Kati ne nanga pouvait pas parler parce te. qu'elle avait déjà clôturé. Te, nga na Elle avait clôturé déjà te. clôturé, etikala ye place ya Zeis Te, mpo nga mpe ndeko naloba te. Zeis, Nobosana. ndeko Clégie, Te, oloba te. Par rapport ya- Wana, il faut atika po Zeis Non, aloba ye ozongisa ntango akende na au revoir ndo complété. Te, kocompléter kasi kutu te, omonopolize non, maloba. naomonopolize te. Kasi tikele Zeis. Nalinga nabosana eloko mo boye seke ntengo olobi bongo, tala na Te, kasi bosana bamba moko, Zeis asilisa. Écoute d'abord, ma chérie. Na mafuta nanga bookanga yango Te, luwanda. mafuta ne fo ekita mwa moke na ngai, naloba na sens nini? Je m'ennuie nango movanda lokola nango landa nde émission na ndako. Te, oloba na yo. Batéléspectateur nanga bozana. Bazoyoka, batéléspectateur bazoyoka, bazocomprendre. Ndeko Jean-Philippe, abetanga na loba. Te, tobanga te, tobanga poni mpo tosala nani, tozobonga mpe mutu te. Tozoboma. Toboma mutu te. Ndebanga ndeko Persi alingi abungisanga yango, mais nameka te, abunga te, mais eoya bon. Question oyo posaki, elobi ya bajournaliste bango nde mutu ntango bayambaka, selon explication ya bato ke bakotaka meka na Question na napozaki yo te. Opozaki question, mais namoni ndeko Clégie yango te. Nakoki mpe korépondre nango. Bazobeta mosinzo ya Te, naobete mosinzo te. Ngai nalingi naloba boye: omoni biso bajournaliste, bachroniqueur, tosalaka nini? Topozaka bango baquestion par rapport ya vie na bango nde baomene. Tu peux pas me dire que non, ndeko, ndeko Wera atengamaki te, yo pose question nde nini otengamaki na ngai. Naloba jusqu'à wana. Ok, merci. Importance na biso yango wana, ndeko na ngai. Wana eza Persi, omoni ke yo olinga totuka. suka. Ouais, Na donc, komi suka Ndenge ndenge ba question par rapport à ba La sur la musique, carton rouge, monsieur Sili. Luanda nga aza Merci makambo beaucoup. oloba. Ok. Basilisa Euh, bien. Tenga na Noki yo siki. déjà, tu as eu le temps de parler. Tous siko persil de Persil, mafuta wana. mafuta wana. Mati, Ezali. Je dois d'abord mettre mes lunettes pour Vas-y. na na suka. J'en suis Luanda. Vas-y. Oyo tokoloba. Omoni ntango olobaka musique na biso alire tookende n eko toleki n na baaméricain otade ya babagarre d'esprit ba 50 cents ba Ja Rule ba Rick Ross tokomi na baniveau wana te baotambola boye na ba GP tokomi na niveau wana Sele, faut tokóma na te niveau naomi wana. tupaka kufa ndeni Ya Mabe ndu- kasi. te Bafamille mpona te eza. naobi boye c'est pas quelque chose à appuyer mais tolobaka tokomi ata na linzaka ya n te rando ya Wera na JB ebomisa bato Ezala ekutani na ya faux Robinio te omoni nde makaku atie te akanisi okóma na bota mutu akolonga te JB afinga Wera makaku ocomprendre mpona oyebi so degré ya rando bisika ekomaki zeisa koma oswa ncombo omona obanga eh. Degré ya barando Wana ezala ba faux rando. omoni Suka nango omoni esika Fally wana. Ipupa moko. C'est pas Fally encouragé. Ipupa, Koffi Olomide abengaka ye transfert oyo eza cher koleka batransfert nyonso. Akomparaka ye na bajoueur na banani en plein concert. Fally mpenza ye asali banini boye, mais tomona Koffi Olomide bani bapose mpona Koffi nani Impumpa. Komona ezalaka Impumpa, kombo na nga nabengaki Ipupa, ngamu napesa Impumpa, otangelanga mpe kombo na ye te, botika. Mais nani Fally azalaki aleki nani nga na mise en disponibilité, respect na mopao. Tomona bango Ti lelo mpe respect baseka. Nalobi ezalaka boye te, mama, koloba te, fola koloba te. Yo sikoyo ozolinga wana loba te mpo na nini? Ekomi non, c'est mon tour. Moi, je suis resté bouche bée. Natiki na bateli Mes chers carton rouge. téléspectateurs, Vas-y. natikali bouche bée, hein. Luanda. Luonda, me batikelanga fola loba te mpo Wana bonga alobi peut-être navandaki Alida kotuba tuba. Akotuba te mpo nga na tuba ye bon mpo soki kotuba balingi baloba te. Yo nde oboyaki kotuba, soki mpe kotuba olinga kotuba na Na yo mpe. naboyaki parce que ngai si napesami kombo ke ngai nakangaka terrain, zeisa komona batela ba obeta akangaka yo, navandi kimia. Ah, oh, eza mpona nga. Oh, kasi Ah, yango betana, betana, betana. Bala okanga terrain. Nga nalobi boye, omoni babilobaloba nyonso Robini alobi, hein? Eza na oka po esuscite na oka buzz, esuscite nango kaka babiloko na bango basalaka kaka mpo bayokana, bazala na baactualité. Wana selon yo. Mais en réalité, biso nyonso toyebi ke bakomi ata na likolo ya barando bawera na nani Félix Wazekwa na Koffi oyo afingi ebongo ya ndakala oyo afinga ye boye. Lelo baza ndeni basali featuring, bayebi eau pure te. Ayaya, il faut bayemba ta eau bénite, eau pure te. Siko seke bakota biso na Hey, distraction. Omoni Balangola distraction wana, bazala bavrai. Omoni, Natiki. omoni Natiki. Mposo nga na bino na monopolise parole ya baloba te, hein. Nga na nga dartilo, hein. On avance. Nga nalobi boye, Robinio batika komema ye bacrispe poinpoin, on dirait eloko alobi eza soki extraordinaire. Mposo tozongi na batata na bango moko, bango mo bakolo rando. Musique na biso etambola déjà na rando, banda na baKoffi Olomide kokende bapapa Madilu système, bazalaka deya na barando ti bapeti na bango baoya, hein. Papa babi babi soko oboti esi mona nkoi abota nkoi te, abota libata ye nani Robino Mundibu ti azwaka Fabregas eloko te nde bino dans le sens tona eloko te, dans le sens azwaki normal lokwa bato nyonso. Ti azwa eloko Ase te. comparaka na ye par rapport à musique ke aza eloko te boye parce que c'est son confrère, c'est pas son patron, hein. Yebi nzembo Babimi Robinho. na bi boye, hein. Yebi nzembo Seke Fally mpe faut azala patron na ye. Rumba. Zela, zela. Rumba ya Nabi Rumba. boye. Et Nabi seke boye. Fally mpe faut azala Omoni nayebi confrère na barumba ye. Robinho oyo nakoki oyemba awa, Ba mais vu que c'est mon tout. tour, eh papa, oyebi nga na bosanti nga na mémoire éléphant. Omoni nani Robinho Mundibu soki alengaka maestro te parce que c'est son confrère, boss na bango ezalaka Werrason. So ndenge alenga Fally. Nabi boye. Po Fally mpe aconfrère na ye na musique. Bauti ndako moko te. Ah, donc Obini. différence ya bandako nde ya musique Yaya te. na yo na Donc, bibo. tobeta lisola ndako ya Tozongi musique boye, te. tobeta musique, tozoloba boye, Fabregas bazalaka na baguerre d'esprit parce que bauta clan moko, ozo comprendre, awuti clan moko na wena na Fally te, mais Fally mpo peut-être po baopportunité oyo apesaka. Sikoyo Innoss'B na Fally bana guerre d'esprit po mpo bauta Mama na ndako nga moko te. Nzambe, omoni siko awa ntango nga na obanda oloba, ntango bango baoloba enge ekomake ndako, omoni ah non, merci, toi tu peux pas parler. Nabi boye, ntango banda oloba. Akomi ni Persida, tu monopolises la parole. Maintenant, c'est mon tour. Pourquoi elle parle? Natiki mpo ozoloba likambo ya ndako. Non, c'est l'analyse. Respire Non, profondément, tais-toi, laisse-moi maintenant le temps de parler parce que moi je me suis Exprime-toi, ma ennuyée ici. chérie. Nga na ramuta mbanga bato bayebi, nga na ni gauloise, na ni warrior, na ni spiritas, nga na au milieu du village pour naliaka na ndako na nga. Natema na porte ndako ya motu te na mwana les grands batri ndako les grands. Ok, avançons. Nga na oloba boye. Batika ko crisper Robinho. Musique etambola na clash. Nana apesa ye kombo ya les Pakistanais. Oyebi mpasi esala na motema so babi ke oza étranger. Oyebi combien fois bato ya maestro baleki babengaki ah, étranger wana, ndundu rate wana, papa na bango atika ye. Oyebi combien fois bato bavillageois bafingaka ye? Il est rempli na bato oyo ebele babambake mabanga plus na clan oyo awuti yango. Ase révolta, apréféré kutu nakangama na nga na mutu oyo aza ni ndeko na nga, touti ni clan moko. Yango apesa afali respect. Omoi Dicap la Merveille akozala bamakambo na ye mosusu, Mais faut mais apesa aza na pe héritier. estimation. Faut apesa pe héritier Toyoka wata. lisolo ke Faut asengaka mpe Nalobi. wata merci. Ah, mais tikanga naloba ti. Oh, boloba te parce que c'est mon tour. Otobona olobanga avandaki botubaki enga nabeta biloko ya makasi. Te, ozobeta biloko makasi, oke libanda. Eh, Il faut oloba kati. vérité. Onoke na kati. Faut koloba vérité ke noyebi azala reconnaissant. Rwanda, musique etambolaka na kaka na irreconnaissance. Watanabe alongwa, Héritier alongwa maison mère, boka bapropos tena mpona Werrason. Azonga Tozongisa na bavideo. nzela. Ah, ye mpe Azonga, eh, azonga na nzela. ozongaka Osala biso yango te. wana. Eza lokola moto osaki ndumba na boulevard, bozela mokolo Saint Esprit okota kati na ya kobongwama. Ah, Obino mpona Persi, Mundibu, domoni étant eza donné ke oza nano na bablessure intérieure, kosala semblant te. Yaya, zala nde bozalaka parce que nani ya ntsone aa mpe na bato atya bango croix. Totanga bakombo ya te so tembe babi ndomba azonga olia ndako awera. Bango te kozala na fete. Nalobi boye ya semblant. Azonga te mpo depuis na maison Yango toloba. anda olia lokwa Héritier te. Les Azonga bogards, te. les bogards. Héritier anda olia na bejose na bagladis. Nabi boye. Azonga Yaya, te. tika. So Héritier nde azonga na bopete nyonso mpo Héritier, Luanda. Héritier, il était l'enfant de la maison. Attaqué le petit, le quoi, les plus pété pété. Je les ai attaqués. Les bogards. Te, eza attaqué. Ouais, atiela ye point. Les bogards tia okende obeta na Philippines. Yo kanisi na motema esengo. Ah, ba vienne tout batiela. Petit na fungwama te. Yo na loba l'autre fois émission, les bogards vanda kuna. Zalo kwa wilo longoma. Omoni soki Robin Mundibu ozomona baintérêt no pembeni na Fally Ipupa, yaya, ata okokoma lèche bot koma mutu nyonso akangamaka babaka. Ako Mbisi avancer alandaka ndenge bisika na kilèche bot, akolanda parce que kilèche Fally bot. Ipupa world akolanda. Soki azalaki mpe na Ferre Gola, Ferre Gola, Ferre Gola aza world, alingi mpe akomise likolo entre bango na bango. Lelo guerre froide ekomi entre Ferre Gola na Héritier Watanabe. Bokoki koimagine yango? Nani, Ferre Gola abimisi Wata ya lelo, apesi ye place. Babimisa ye. Mais bango so Héritier Wata lelo. Héritier wanabi, Héritier Watana. Héritier, il faut Balandaka. Héritier faut reconnaître Ferre, Robin nda reconnaître Yo te. yo yebi te ke soki yaya ndalakisa. C'est là où le bât blesse. Non. Ezosenga nini? Yaya- Bazonga, barevenir na baraison na bango. Ekosimbaka te. Sala malamu. Eh. Balakisa biso bolingo. Bino moko no Biso to baaméricain te. Omoi Baaméricain te, faut te que bajournaliste nabi to batupa. Mais bakompare bino déjà. Ba Nabi boye, bino moko Biso to Bacongolais, nous sommes bajournaliste. le L'autre fois tosala analyse kati fola, tolobi Fally Ipupa ayokaka mpe banzembo ya Ferre, aboya journaliste, eh. Abi eh, tozongisa video. Réalité yango wana nakoyako ezala réalité. Abi nini, eh? Abi eh. Ezala réalité, kasi todéplore comportement wana te. Tozoboya yango, tolatisa yango elamba te. Nabi eh. Tolatisi yango elamba te, toboya comportement wana. Oyebi nini? Biso no bajournaliste, biso moko tozala exemplaire te. Tokende okema nde mpa bamusicien, tokende kondima tolalela bamusicien na mabele. Wana bango. Po tozwa mwa totie biso bajournaliste parce que sur 100 toa 30 toza bien, 70 nyonso bawoso. Na kati ya 30, biso siko na Congo. Te, nga nalobi te ke Kongo esengo. Biso tolobela Na nga na mitie na kati. Bimi mpena na kati ya 70 Tolobeli wana. corps journalistique parce que c'était le corps journalistique qui a été touché. C'était pas quelque chose à honorer. Si Robin Mundibu aujourd'hui a, de la, a, de, a du culot ya olobela journaliste yana, on a respecté la grosse caisse, hein, si je me trompe pas. Soki azalaki na courage, c'est que omoni na nsima mur bakala bafaiblesse mo balakisa nga na monako ata na RTG otanga nkombo ya te. Journaliste wana apesaki mpe ya valeur, mais tokuti na comédien mo boye façon afai na mutuka nde ezolenga ye mpo abimise kaka magasin. Nga afoka nanu naboya mata ya mutuka wana. Nga nazalaka na nkutu eloko te là-bas obeta l'époque. Biso mo ba journaliste na TV ba mono gaz, papa olati veste mais na simo koma sakara de kuta ya musicien wana. Eboka ti na plateau respecter yo. Yo siko o soutenir ba ba propos ya Na soutenir te mais na lobi que il est dans le vrai. Aza ye aza te vrai wana te wana eza vrai wana te pona nga. Les bons gars balimbise na maison mais. Ndaka. Oh. Parce qu'on se mona bato bocrispe ofingaka le pakistanais nde kokaotika ye. Merci, merci chers téléspectateurs, on est à la fin de cet entretien. Vous avez compris que le chroniqueur et chroniqueuse ont essayé de mettre l'énergie, malgré je ne vais pas leur donner un mot de la fin parce que j'ai donné mon carton. Bah, respecter à côté. On se voit prochainement. Restez scotchés, connectés à nous suivre de partout, sans oublier Pati Bongongo. Je te salue affectueusement. Lelo pour la Un bon cœur. Percy de Clégy, Nafola, Bazin, Bakombo et Robois Caché. On se voit prochainement. Merci. Omoni la bombe esi ndenge abebisi. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'est pas le